Ba mama eh, bwaki toko yo wapi, elenge yo wapi ba papa bosala zuba te quel boule maga mokolele bandi, kimia e continue kozala mabota na bino. Wera sona loba soki nanu babengi yote kozala presse ya koni ma presente nani yango loba ki na cash ke pepe daza ki na posa to asenga ki invitation pour na consultation. Lelo basali réunion pe balobi bango etali bango te baza posa pe baza na posa. Il y a qu'à participer à la consultation au de ce que respecté. N'est accord n'a pas moins singaté. Reportage ciné, quel beau le mag. Front commun pour le Congo, batikali catégorique. Peba qu'à participer à la consultation initiée na chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi T. Ezali ba résolution oyo ba cadre ya FCC babimisi après réunion na bango ya mercredi 25 novembre 2020 alors que bazwa ki invitation famille politique ya Joseph Kabila bazali ko proposer dialogue na cadre ya accord FCC cash kasi bien avant Peter Kazadi cadre ya cash atali saki ke consultation ezala ki repoussé de 24 heures po bandeko ya PPRD bazwa ki invitation pour nous permettre na bango ba participer na ba consultation et loko oyo et salamité na nyonso oyo population balembi politique ya spectacle pour ezali ko faire avancer RDC na eloko mon côté et sengeli ko rappeler que consultation e bandaki depuis le 2 novembre et lingaki esi le 24 novembre pe chef de l'État a sala message sur résultat oyo ba travaux oyo ekobimisa souhait ezali que ba assise oyo ya 22 jours et même ma RDC na sorti ya crise. Ekei Ferdinand Kambere ozali bongo secrétaire permanent adjoint ya PPRD a réagi pour na koloba ke modèle ba invitation to pesa machanga changa bango na PPRD tali bango te me ba tikali toujours na respect ba corps na bango ndenge autorité morale na bango Joseph Kabila Kabange asengi bango pe asenga bango discipline na kati ya FCC. Qui consolo là, nous après à KTFCC, mais nous sommes les canandela dialogue, il y a par rapport à accord na biso. Mais bango ma consultation na bango d'abord un, ils ont prévu na loi terre, parce que consultation nationale na bango ko batale la ka. Versus la époque ya maréchal été, consultation ils a genre ya loi référendaire où ils ont consulté population. Mais il faut qu'on définisse le corps électoral, banani na banani de bakoza la consulter, la modalité, banani bakoza la dépouillement. Mais ao abiso, et pas bilan de reprocher na mokon diamboka. Si vous yé moko a commis reprocher, vous la juge parti ou bien ni. L'opposition abiso tikalika oyo kaka, il y a hôtel Safari Beach, et ça m'a soussouté. Balobi ba invité, mais bango ba olo ba si ma ke non, biso de to solliciter, nani a sollicité l'invitation. Hein, quand même, FCC a peut perdre dans ma partie. Il y a FCC Nyon sur bazar organisé. Le bac est moutouté à Senga qui est invitation. Quand il manque à série même dans l'organisation à Batubao Salapilogwana. Donc, il y a Peter Akokende a affirmé que Bisoto Senga qui à travers Nani Moussa Senga qui. Quand même, peut perdre des années, soit le lobby peut perdre des années organes dans le bureau politique des années, ou il y a Kambara bureau politique des années. Le raïs Joseph Katatavan, il y a ça qui est président national, il y a un gars représentant d'abord, il y a un délégué, si quoi le moutou, le secrétaire permanent, la fissure, il y a bon, pour la licambo, il y a la monique, il y a un découna. Il y a un gars pour délégué, il y a un gars pour inviter le moutou, des autres, il y a un gars pour les autres, il y a un gars pour l'opinion, qui n'est pas la fissure, fait des autres des alliés, qui n'est pas la fissure, par structure, à partir des alliés, hein, bureau politique, secrétariat permanent, par congrès, par l'Imbani. Toye biangote, toye biangote. Tala bango moko bakomo lo bate, biso bate to sollicite invitation. Hein? Toye bisi bango, nous to sollicite ango azate, to tika kara position la biso, oyo ke mokondia moka soa lingia mona biso, aye di nenge ni ya mona kama kondia parti na biso. Un mécanisme kasi ya dialogue, ya oye zana kati ya ko, eye bani, oye bi, doko ezo kamu sabatu. C'est la ndenge oyo tango zibo konzi siko komo kamba mboka na ndenge na yo moko constitution zo yebisa yo eloko te ba eleksyo ba rezita ba eleksyo zo yebisa yo eloko te e ke yo za majorite presidentielle me oza majorite parlementaire pona bango eza eloko te so to za na situasyon wana mboke kamba
makandeni pour la bango eza et l'autre côté. Donc c'est ça le grand problème. La cour y a législative nani libéco la mission elles ont permettre que constitution mission elles ont permettre que nous doit bouger la partie naya que de la partie mususu que mukonjamboka que baloba que y a ça besoin à bateau pour soutenir l'action là. Constitution la mission est logique que action y a gouvernement et ça action à mukonjamboka. Non, gouvernement est un gouvernement, gouvernement est à la soutenir la majorité. La quatrième parlement, on a l'accord dans l'action, nous sous-soutenons que on a zo sala. Nous sommes à Sengina, et on a côté à Kinia. Côté à Kenya, on a l'école, il y a une institution, il y a une institution, il y a une institution, et on a fonctionné normalement. Quand il y a l'ingé, il y a encore un gouvernement. Et ça, les macatés. Quel boule mag est-ce constaté, peut-être réfléchir par rapport à l'état de santé à Vital Kamerhe? Bakad est parti na ba réagir net ka bozaki na biso na micro ya quel boule mag. Vital Kamerhe vers une probable sortie libanda ya mboka pona ba soin approprié. Après rencontre na ye na vice ministre ya justice Bernard Takiyuche, oy a confirmé ki urgence ya état de santé ya mwana mboka Vital Kamerhe. Kamera ya quel boule mag et approcha ki l'un ya ba cadre ya INC a communiqué boye na micro ya quel boule. C'est depuis avant-hier santé na ye et c'est dégradé ki. Azan état moko ya malamu te, aza sous ba appareil respiratoire. Na yango tozo senga na mokonzi ya mboka. Atal likambo oyo malamu yazali magistrat suprême yazali mukonzi ya mboka ayeba ete président Vital Kamerhe azali plus proche collaborateur na ye azali moto basali na campagne électorale ba souffrir ensemble pour cacher lelo et tenir na pouvoir oyo akanisa ye kasavu to perda kasavu na mboka oyo pona motema mabe ya ba dirigeant to boyika wana se répéter na nzoto ya président Vital Kamerhe na yango tozo senga na bakonzi na ba dirigeant ya mboka batala problème o na lombango mingi pour ba évacuer libanda ya mboka azwa ba soin ya malonga. C'est vrai que santé ya Vital Kamerhe depuis ya kota prison et continue à toujours ko déranger. Espérons que akokende libanda ya mboka pona ko landela ba soin approprié. Affaire à suivre. Ekei winner ezali occasion lelo obeti o gagner o koma mvando eza possible meilleur loto na République démocratique du Congo ezali bongo winner loto. Winner.bet présente Winner Loto. Fini wana boso beta. Winner. Kinshasa tunanga nini? Koko mvandu na République démocratique du Congo ezali na secret, secret nango yango yo na fongoli yo ezali bongo na Winner Loto. Na 500 francs ya pamba somba ticket na yo po ebeta makobongo mardi pe vendredi olandi tirage okomi millionnaire facile à gagner. Soki osombi tike, olandi tiroge osor na pokwa, soki kombinezo na yo yangonde bimi, okomi millionnaire yoke lokoyo. Très important à savoir sur cet tirage qui se déroule sous le contrôle d'un huissier de justice, des officiels Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. Madame, messieurs, on accueille le premier bon numéro, le voilà donc arrivé, le 1. Quel sera le deuxième numéro de cette très belle soirée? On les découvre ensemble avec vous, le 8. On n'attend plus que le troisième numéro de la soirée. La machine est bien en train de mélanger le boule. Croisons le doigt. Le numéro est donc là, le 9, notre troisième numéro. Avec trois bons numéros, vous avez droit à 13 000 francs congolais. Le quatrième numéro n'est rien d'autre que le 39. Le cinquième numéro de la soirée. Le voilà donc arrivé, le 21. Plus que le numéro de la super boule. Ce numéro que vous devriez impérativement avoir sur vos bulletins de jeu n'est rien d'autre que le 7. Je récapitule, sur vos tickets, vous fallait nécessairement avoir le 1, le 8, le 9, les 39, le 21, mais aussi le 7, qui est donc le numéro de notre super boule. Papa, maman, ne comme moi, si ne comme au Bali, aux Alakanabare va co-réaliser Air Yangoyo, Kimambangu, Somba, Tiké, Naoya, Willem, Loto, Lobby, Oko, Mamvuandu, Babandape, Ko Betali, Solo, Nayo, Nenge, Babeta, Rayabaninga, Ko Ganyem, Bongo, Bele. Et ça gagne à Winner Loto. Winner Loto! Le prochain tirage est pour ce vendredi. Au sommet déjà tiqué na yo. Ekei! Fini wana boso beta. Winner! Nzela ebebi na kapela. Banvou les obeta mikolo, les obik satan mokete. Gouverneur Gentilier,
kini bopeto na yo pardon fulu ke lango komo po izo simba atamu kete bondi melangai. Na Kinshasa, banzela ebele komina ete ya delabrema très avancé. Loko la awa tozali na veni ki mwenza na komina kalamu, a veni ebebi na nenge ya kosakana te. Soki opusani na kwazima na yungo na kapela kuna kututika na yo, po oko kanisa ki okomina lak, po nzela nyoso etoboka, mai nde mai, me tuka ya se, ele kakalisu malongate, bota labino moko nenge don di kowet kutu, ezali ko pata pata po eleka. Arrière oyo mama ye ndetia leka, akomi na katikati mutu kekangami, mami wate kangi pine. Bakech, mwele kamalonga izalagate, ebongo ba uwe wakutu bakome ozwa mupanzi mupanzi, po nakata mayoyo, motwe kukota mai na nenga kosakana te. Na mipanzi salite na nenga kosakana te, bafulu pebi loko nyoso izaliko pesa solo, kasi mtu akolongo lango azalite yoka communication. Toza awa na Yolo Nord, na Kapela, esika baye ko créele biso fleuve Kapela. Toye bite man zengele bazo ya ka solution. Me biso ki mwenza, ba ki para biso te pona nini. Donc banda entre ya victoire, ti na Yolo ezo. Nzeleza gobe babo mwona ka mai ndenge zali. Toye bite to lela sou se pa ya nani. Gouverneur to lela pa na ye toza solution te. Bourgmestre to lela toza solution te. Tala ndenge batu bazo nyoka mpona koleka awa. Toyebite, tozana kishasa, tozana mboka nini. Yango to senga na chef de l'état, po to senga pa na ye. To senga pa bourgmestre solution za mate, to senga pa gouverneur solution za mate. Papa président yo moko tala la biso. O eza nzela o ekotisa ka mbongo pe na hôtel de ville. Mais botika biso boye po na nini. Bana ba okende classe bazo nyoka ma toyebite. To sala lisusu nini. En tout cas, papa bourgmestre ya komina kalamu jise kadima. Tala na nou population na yo, ya komi na yo bazali ko soufri na basalite oyo. So ko salisi ata salon wapamba, e ko sala bangwe loko. Mikolo yo, ovandara na biro tro, bimano libanda sala musala. E a normal ten, salite za makasi. E bon kota nzela, lobe la mwepa ministra ite per. E a normal te boy. Ekei! Ne tikara tolobaki, nenye moko na komi na selemba ou botala nenye nzele komi. Kini mo peto, fwen fwen. Kinshasa bopeto ezali idéologie au premier citoyen de la ville, son excellence Gentini Mbakangobila, azali ko prôner a koti siango pepa ya ba bourgmestre ba commune baye ba kosala propriété esika ba vandi. Kasi na ngamba ba bourgmestre lokola bazali ko comprendre vision ya gouverneur te, bazali ko sala salongo te na ba coin ba vandi ezali toujours sale. Tozali na veni Selembao na commune na Selembao. Boko ndima te buchafu ezali awa, pardon bo lukila yango kombo. Bota la bino moko, ba fulu an desordre, ba poto poto, awa kutu atamutu kwe kukiko lekate, ebongo kutu we wabosana, ba to makolo bazali na difikilte na ninga kwa sarana te. Odela ya salite, bakisela yango lisusu problem ya kable ya kuran, elala na yango nakata mai, imagine soki mvule ebeti, nenge mai etondaga awa, ezali danger permanent pour la population. Population baleli balobi depuis bazala awa nan ba mona ta bourgmestre na mona misute kombo na ekutu ba ebi angote oyo ezali ko justifier ke asala ka salongo te avanda na na bureau yoka communication na salongo. En tout cas félicitations na bourgmestre na biso Gustave Bikinda tanga kozwa vraiment akoda na salite pa zwa malade na ko supporter somi ta kozi na salite wana zana buti te akoti na pau na gato azwa malaria ese gouvernement ko supporter azwa ba disposition ya ko bongisa veni selemba weza ku selemba bazana mutu ba ko representant ba ngwa zaliawa ba benga eba yeseke aya ko sala musala o papa bourgmestre ya commune ya selemba o papa population na yo balobi trop c'est trop balembi ko vana na bosoto oyo basenge loko semoko salongo salema na veni selemba o imagine zali veni minene mituka pe batu bako mako sirkile kotika mango boye lokola bane tike eza malongate papa kanisa nanu eh selemba o salite boye ekei babrike ya mabele ezali bongo fabrication na kadre article 15 toza bongo na vula manenga na komini ya monga fula Eric Makanjo a constate pona biso. Acte
article 15 idéologie ya bakinois débrouillez-vous pour olia etika mutu moko te anekar bota la jeune garçon bozali komona musala nyoso sala kezali bon ko sala ba brique oyo kaka nenge bozali komona yango boyi alamuka kana tongo azui libaya na ye o apesa forme ya carré yango nde esali la kaye lokola modèle azui argile asali yango pad abandi kolongola matiti alongoli ba salité nyoso si mana yango abandi ko tia yango na kati ya libaya oyo po apesa ngo forme abeti abeti ekangami makasi abimisi bo brique moko brique mibale nyoso obozali komona eutaka na fabrication oyo yango nde salaka ke population ya quartier oyo batonga bandaku imagine brique ezali brique mo ezali plein en kati ezali durable na ndenga kosakana te okoki kotongela ngo bandaku ya ndenge nyoso ezala deux chambres salon cuisine po yango kaka nde bazalaka na yango imagine situation sociale ya population ya kotoyo ba tunyoso bazali na moyen te ya kosomba sima po batonga ba matériaux durable bota la bino moko kaka pat oyo yango batongeli ba brique yango pe basela ka lokola ba juin po na kotongela ndaku yoka communication nde to beti to deposant wana to zimandala to tieli kolo et kao ki suke kao ki to longi mandala to to classe ou bien ba bango to manda ba brique ça de quoi après 100 francs 50 yoka mto pesa fana po za posa 10 brique na 100 francs Brick oyo bazali ko beta boye soke sili ndeko mobali oyo atekaka yango batu bayaka kosoma yango ebele po yango ndekaka bazalaka na yango awa po na kotonga bandaku boye nde ezalaka ekei toliaka na Kinshasa madesu bato bamesa na pondu madesu bayebi impact na yango ba different sorte ya madesu oyo ezala na République démocratique du Congo ezali kolakisa richesse na biso quel bull mag abanti yango na journal ya mokolelo République démocratique du Congo, pays riche, oyo nzamba pambola na mabele, mabele na yango ebotaka biloko ya ndenge na ndenge, kasi redaction ya quel boule lelo, to s'intéresser kotali sabino, ba variété ya ba madesu, oyo ba congolais balingaka kolia. Soko kotina wenza Kinshasa, oko kuta ba madesu ya ndenge na ndenge, pe madesu na madesu zalaka na kombo nango. Lokola obozali komona babengaka yango semeki zelangai, Po yango soki olingi olamba yango eumelaka te na moto mayi moko ya pamba oza mobimba otie sauce semeka lie ake na sango na oyo ya bien na famille oyo bozali komona ya vert oyo babenga yango madesa goma ezalaka na sebe na ndenge kosakana te spécialité na yango soki obwaki liyango kaka mwa nzombo na kati ebimisaka ntunga liyango na fufua pembe ya kipemba okoki kobwaka bebe Mususu wana bozali komona madesu ya lufu ezalaka kitoko surtout soko sangisa wana mabuma ngombe oliango na kuanga sebe na ndenga grave madesu bozali komona ezali mwa noir babenga ka yango madesu ba soda madesu o eza bipika na ndenga kosakana te po ezalaka makasi yango soki olingola mango ekokozo o deux jours ekosili so makala nyoso po na kolia yango bien esengelaka mwa bicarbonate po na fopa soko chango na kati ya sani Ebandole la kobo lokola ka nguba mbwengi pe na pointe oye uta kabongo na bandundu imagine mbwengi oyo ebele balinga kolamba ngo ya boto soit oche mwa mwamba mukie mususu mwa mbezate okoki ko fina yango ka yango na kwa ya nzungu obalusi boto wana izalaka kitoko na ninga kosakana te oyo a rouge obozali komona baluba babenga ngo tunkunda ezalaka recommandé mingi soki mwasi auti ko bota po ezong saka makila Balinga roliango na mbala rouge na makemba bali akonka ya pamba bongo ezara kitoko na ndinga ya kosakana te ba madesu oyo soko tina wenze pour la plupart ba prix nango ezali ko varier oromo na mbwengi 1900 madesu mususu 2500 et keiti na 2800 prix nango yango wana kasi na Kinshasa ba famille nombreuses po boliango ko ka bien esengeli bosomba de a 300 kombi en tout cas madesu ndenge babengaka yango viande végétale Ezali parmi biloko oyo bana balinga kolia ngo mingi surtout ndenge kenda sango loso na madesu repa moko oyo reputation nango epanzana de génération en génération madesu ezali recommandé po ezalaka riche na protéines ekolisa bana sebe noyo wapi ekei soko sombita ba monene ya mobesu na zando ba morso mbala mo bakatelo batumeli yo eza na prix ya bien mais soko kena banganda na kapela To na ville professeur Kinshasa ko somba ngo cher conseil à quel beau le mag
Awa tozali na plateau Mbombo pona batu oyo bayebi zando bien awa spécialité na bango ezalaka vente ya tabac. Mama Marie ye ateka kana ye taba me asuka kakaka na koteka taba mobesu te soko lingi ya kotumba ya kotokisa to ya kokalinga yo kaka loko la zalaka na ye musulmane boyebi selon principe islamique mwana mwasi jamais akoki koboma oyo nyonso eza ya makila nde mobali na ye papa Jean azwaka responsabilité ya koboma taba wana après koboma ye akati yango mike mike likolo ya mesa ndenge bozomona ba client na ba cliente ba ye pona kosomba après avoir kokata taba pona oyo bayaka kosomba en kilo kokende kolamba na ndaku na ba susu oyo bazalaka na temps ya kolamba na ndaku te ba ye basombi oyo bozomona batie morceau moko moko boye ya 1000 francs ezali ya 2000 francs pe ezali selon kaka possibilité na yo na micro ya quel boule mag yo wa communication oyo taba na te kaka wa tokataka bakati na bandi kote ka ba morceau ya 2000 ya 1000 francs taba taba tina kilo na teka ka taba wa ba prunions o muto azana ngo besoin ya kozwa ya na bandaka na 1000 francs 2000 na suki kaka na kote ka ya mobesu te bazo tumba pe na pesi prix kuna bana nga ba bandi tumba wale ba chaka ngo na triage likolo tozo cha moto muke muke zo kota musulu ya mobesu to bongisi yango bien po batu balia bayoka ngo kitoko nde to tia ngo likolo to bandi taba ya fresh na yutu kokata na kateli bana nga mike mike bango pe babandi otumba batu pe babandi kolia ya kotumba na ya mobesu ya kolamba ya mobesu osombi soko kendo lamba yo moko na ndako lambi tala Kinshasa babuka na rate, mama Marie kop na yo ya ngoyo, vi ezo leka, fami ezo lia. Yo lokolo mesa na vi ya kosenga, wonga na tigala vev, wonga na zala mta kosunga ngate, tongo midipo kwa kosenga na kosenga, luke luka kosala, po yo pe oboko la libota na yo. Woto lo bakite, eke yi! Bato ba kenda kimponza ba ebi impact ya bande konabiso ba adapta kabongo, ba retroviseur ya mituka, ba far nyoso, ce qui m'ont tout canaillé, j'ai eu problème, toi accident. Aux gens la possibilité de commander na potote, yaka na kimpwanza, na sekara ya hotel fracasse, au gros se retrouver vers Bandeko, basala mosala kitoko. Article 15 à Mikolonyos na kimpwanza, Gilles Azawana, bago se pel sayo, bon dimelangaye. Tozali na rompo kimpwanza, rompo ezali répété, et si ka bateka raba pièce de rechange, awa soko ye na mutuka na yo, bako lati sela yango kaka nenge balobaka. Eloko nyo soko luka okozwa, eza la ba retroviseur, ba parabrise, ba kilonta, donc nyon so ete kamaraboko na kimpwanza. Kasi eloko interese biso ezali bongo, nenge bandeko mibali oyo bazali kosala misala, ya adaptation, ya biloko nyo so oye bukana, basala kayango awa. Basala kabongo, bafar, ba kilonta, soki ebukani koyoka na osusite, tope soki ba yibi yo, yaka nangoka awa, bango ba kwa adaptele yo. Bazwa kabongo persike o bozali komona, ba ye nango na mbabola oyo ba chauffe deja makala moto, outillage de travail na bango ezala kabongo mbeli, soki ba chauffe, ba bandi kolande la forme ya ba far, kaka nenge bozali komona. Na fopa loko la mbeli ya moto ezali pene pene wana, ba bandi kokata, ba pesi forme, ba kati, ba pesi forme, ti ekozwa ezongi intact kaka nenge mundele ya salaki. Bande komibali oyo Jires Makabi, Benoît Nzanga, Gilles Nzumbi, bango bakubela musala oyo po basali deja mikolo ebele musala basala kaka yango yo. Botala ndeti mutwa moto, loko la vitre na ye ebebaka, ayeba readaptele mususu. Ndenge moko na mutuka, atambola partout, couvert clairement na yango te, chwa musu ezalaki te, ayekaka ba adapte. Awa babeti yango dada na ninga kosakana te. Ba adaptaka ezala ba retroviseur ya ba mituka ba marque nyonso yoka communication na bango. Tosalaka nyonso tout o esengi ver vitre tout o kosala yango awa nde tozambo. Mais eloko tosenga ka pona gouvernement na biso atala te biso awa ba artiste ya minene ya mboka pona ya mambetali mituka. Toza awa na kati ya rompo kimpwanza. Soki mpe bakoya kotia biso mona mbo kosala te. Sala ka musala ya mituka adaptation far même ezomonana te oza ba makoki ya motu ya kosomba far te oyepana biso tokaadapte lelo na forme oyo ezalaka na matière oyo tosalelaka plexi plus
makala na makala na mbeli ya chauffage ndenge kochauffaka diage na biso nde ya rond point kimpwanza ndenge bayemba yango na nzembo ezali répété mpo na koteka ba pièce de rechange awa réadaptation ezalaka defoite kaka ndenge bozali komona bandeko oyo bakubela yango tala ndenge azosala achauffer persique asimion na mwa elamba ya mai pona ko éviter moto anezik saye azope sa forme atuti alongoli azu mesure ti ekozwa dimension après apesa ngo forme et simbia kolango bien na moto azongisi na place moto ko mo tambola boyende ezalaka coup de chapeau na ba jeune oyo bakubela musala na bango ekei Diego Maradona joueur monene wa sepelisa batu na monde entier na ba coupe du monde et puis abeta bongo na Naples auti ko kufa mokolelo mawa pasi Bolanda constat quel boule magasali Bébé que nga era plaisir ko ba ke bozo continuer ko sala confiance na quel boule mag ba mama hey ba ki toko yo wapi ne na lobaki ne bandele ba papa bosala zo ate ya kanini ba mama ndeti talaka bomba kumbela kandako ba omba sala ke bisoto zala ba mama hey eke yo oui